Allo bana poto, bana Amérique, bana Asie, bana Afrique, Angola, Afrique du Sud, South Africa. Ngande kona bino gabingo ina na message moko ya kitoko pona bino tout. Ba combattant partout besoin en Europe, en Amérique, en Asie, même en Afrique du Sud. Message ezali kaka moko oyo ekangi masolo na minute oyo. Na osenga na bino kaka non. To soutenir ndeko na biso Joe Mulex Mulala. O boyebi ke non comédien munene wasena bangade da sena mbalo sombo sena maître pai. Lelo Joe Mulex Mulala azana mboko Afrique du Sud na South Africa. A telemi lelo pona likamwa mboka. Pona situation le kana Congo boyebi. Donc partout dans le monde entier, les combattants bali. Alors hier, Azali, premier comédien. Oh, télémi, oh, azui, maintenant l'initiative de l'eau, non, il faut abonder la mboka nae. Allo bela mboka nae. Asala, moi filmé pour la mboka sur le Ghana Congo. Tosa nini kwa eti msale na malongeza de tosa ya yoto beta kama solo kama mpia ko ndenge komika na mboko mama mboka na biso ezala na ngopie nga vraiment ba na zongi na ngai na ko sa business na mboka na biso ko eloko eza na ngote obiki eloko te makambo ndezo sala passe obiki Congo Congo zo pesa passe moko na yesa bino mais to vandi awa to sa basalo mais ça biso ko sala te ezala raté mais to ko sa salon boye ba to ka sinis to tangi te mais to tangi ba classe na biso to sirisi mais aba mo na biso ko to tanga te tana niveau. Allô? Bonjour, Bonnie. Oh, ben, ma bépouane. Oh, so la bien, Nin. Problème, Nin, sous. Ah bon? Depuis journée. Pourquoi peut-être que vous avez une nouvelle télé internet et que les KT, les appels et que les cabines pour la guerre dans le Congo. Si vous avez un hôpital, il faut foutre un bongo. À place de ça, il y a un son temps, mais il y a un bongo mobimba. Donc, il faut que combien? Ok, pas de problème, bien, mais nous autres de là-haut, nous autres de l'hôpital, on a bien un papa comme ça, dans la salle aussi, ok? Vous allez calme, vous paniquez. Ok, à tout à l'heure. Yes, allô? Oui, allô, chérie? Allô, chérie? Nazo kayo maman, olobinini. Allô, Ozad? S'il te plaît, si tu peux venir, s'il te plaît, ils ont joué à ma casse. Maman, ça va pas, à sa crise. Maman, ça malade? Bah, qui est dans l'hôpital, bah, l'objet que, avant, bah, simbaye, il faut appeler ça mbo. Tant on mbo comme mobimba. Balobinine, c'est quoi Balobini? À l'hôpital, Balobinine. Eh. Je sais pas, ici, j'ai pas de cash ici. Il faudrait retirer un bonbon aussi. Moi, dans le canal, les canaux banques, là, on retirer. Sur la cash, on a coupé ça comme ça, là. Quelque chose, vite fait, là, il y a qui est chamba en agence. Parce que je veux pas aller à la banque. Yo, moi, il y a des akakumula, s'il te plaît. S'il te plaît, Nazo Ebiso, $500.
Ok, ça va, ça on a calme, ça on a maîtrise. Bon, t'as la nini, t'as la garde, on place la nini, blon, tombola nini, tombola sac, on a 500 $, le côté de la banque comme ça, ça l'a signe. Ok, chérie, na tiroir. Ok. Oh, Bigas. Mais ça m'a l'idée, ça m'a noté. Oh. C'est le lobby sur la tête. Théâtre, je me l'ai exposé à la main, putain de respect. Je me l'ai sur ça là-bas. Et à Calana, tu es aux origines. Théâtre à Calana, on a besoin d'être si peu. Oh, ma parlé, sauter Bagata. Je me l'ai sur ça, on a mais c'est pas Brigitte Mouchina. Yewana. Céline, Marélie. Yewana. Donc, on a besoin d'être là. C'est là qu'on va partir, épisode Nyoso. Donc, ce que moi, je vais ça ne sera pas assez de mots. Mais moi, je vais te dire que tu vas me dire que matoi na biso eza wapi na mboka tozola muka mais regard na biso eza na Congo tolinga te un jour tokosalaka nini ozola nanga yango moi na susi oyo bandeko nanga sorry please sorry omoni oza bana basi napesa sa pre moko boye soki neti olingi mwana mwasi moko aza française avantage ya mobali sans étranger. Bon, comme on dit une femme, il y a awa. Avantage là. Comme on dit une fille congolaise. Avantage là. Bongo bazemi bongo sikoyo ya boye toza na susi ya mboka te bongo ya boye neti soki ozokopanda yango même bible elobi mon peuple périt faute de connaissance yango nomoni nga na telemi ngai na telemi liboso baartiste nyonso ya mboka ezala bamusicien ezala baartiste comédien nga na telemi nazosala théâtre mpe nazosala nzembo loyebi ke mboka oyo bazwa mpe indépendance akoza nzembo Boulunga na zwi sauvons le Congo. Donc naosala nzembo ozala nanga naosala nzembo sitasala 5 titres mpe naosala théâtre ozala nanga neti nzembo tobeta nzembo nzembo oyo okende studio lelo na pokwa hymne national ya mboka générique Congo passé. Mama. Anga yo Congo passé. Congo lembate. Anga yo Congo kage. Congo lembate. Donc, bélé na teke on voit exemplaire ba théâtre on a John Mulex ya pita ma respect quoi. Mais n'est-ce qu'on a parlé en là-dedans? Moi on a liboso moi on a mi balé oh à 2 ans. Bossel. So te ga d'être bagata. Ne allons le samo. Habite longo la. Na ebisio ngana oteka ba CD. Ya. Donc na ebisio c'est meno mobimba oyo. Donc façon na teki ba théâtre John Mulex ya pita ma respect. Non, na ninga théâtre pita John Mulex na ba Mujinga Brigitte Mujinga ba Céline, ba Aurélie. Donc non. Ça va déjà ça là. Ah. binoto boyini théâtre masumu banini bakata po bomiga John Mulex surtout biso ba combattant bandaka basala théâtre on a sisi badum basala sisa bidimbo ya
banda théâtre ne salamaki nde bakumisa kanambe nde bakusa kanambe bane tout donc na moment ba na zéro échec mamnos ya mo jom lexa ye olo sama solo non ba série jom lexa ou ya moni betela ngo pena na dans les besoins pesa ka na ta so na tege so na petit ngo be so ba club ba club so ba te ba o rani na jom lexa ba tout à fait normal celle là loba makasi eza nani olobi nini ok beker nayoki olobi nini donc bino mona biso nde toza na afrique du sud tola na mbongo na ototinda mama aurélie atobela na totinda $500 sikoyo sikoyo yoka mpona makambo nyonso sikoyo bilambaka so bafeti kafela tinda oso mbongo ata bino moko vraiment bon tika zelanga ti weekend toi lundi zela ti weekend ata avant samedi na lukana ti $10 ata $20 ata $30 comme ça likosomba ata élément ngosomba ça va promettre ko déranger nga tenga mona obenga yo ok c'est bon ok quoi takino na habité le bala leni nga venir allo Yagi vie boka apena opasa batu pe boka apena mama batu boka apena mama batu vie na semaine kuna tinelo na transfert deux fois vie pardon pesa ngata des semaines na abunda na dotina mbongo da tongo na tine mambo ile zo bela tini 500 siko beker so to benga so na tine $30 so za na feti mo yo so 500 so 100 vie vie pardon talanga ti semaine kuna pardon na bunda na tine là pardon mais bilonga na tine ko bilema tine ko zui ok c'est bon promet ça va na ko tine la yo na tine la semaine prochaine na tine la non Big Assel. Oui, bando ça fait maintenant 30 minutes. So c'est là c'est des jom lex. Bando ba pas me rappel. So qui ko na kinga ni so ça la ngenen. 4e appel. On a qu'on a attention paralysé. Donc, na évité vraiment jusqu'à présent la télé maman Cécile peut la parler c'est la ngai. Pardon. Donc c'est là dans Luka, na personne qui va OK. Puis c'est maman dit il peut moi ça commandant Charlie. Moi ça commandant Charlie na shop blessing. Azabe n'a pas une shop blessing, Azabe a besoin de ça les gars ni na shop blessing. Est-ce que on a besoin conseiller moroso? Oui, que biso nyoso to souffrir ka. Pour tous avoir appel wana ndega ba benga. Mais ce qui est mal depuis la télé mi awa, aux 4 appels mon frère. 4 appels. Est-ce que aujourd'hui que si na bande ko wana ba congolais bazo benga yo awa na frite. Il faut oyer ba liboso ezanene. Muto yo afandi na masolo nyoso eza kanambe. Il faut aza dégager pour bande qu'on a biso batapé biso to pema. Mon frère tozo tongate mon frère ka na biso za na pasi. Eza kanambe nde ya bebisi mboka wana. Obike mboka na biso so zo bongate. Eza pona muto asimbi pouvoir, eza pona kanambe. Yende afandi likolo ya makambu nyoso. Et puis yende azo bebisa mboka. Kanambe nde mutaoti na bamba benganga. Bon, tout à fait normal. Ce qui est mon ça tout dans la biente. Faut bien aller dans la bande, dans la diaspora. C'est pourquoi toi ton maté hein. C'est quelque part on a raison. Oui, la PCB ça arrive pas raison. Ya, bon on est pas bonne la rambo, faut pas penser qu'on a raison. Oui, n'a même pas 30 minutes, n'a eu 4 appels, sur 3-4 appels. Donc c'est un rambo. Et on va partir dans commis combattant. Mais oui, banda taloza na igo apacha lelo nga na commis combattant. Puis na roni ngate bande kona na Congo ba souffrir bongo to bato bazo sala mais mutema boza ka libanda mais après kuna ba mende ba finga biso ba voyu ba combattre ba voyu bien sûr ba voyu te nga parti à lenga en tout cas la petite ba sans rival ils sont ba Patrick Lokembe bango tout ba Francis bango tout en tout cas nga si c'est même na Congo d'abord na ko tale ata le na ko blaga pas puis c'est boyete ko pesa mbongo boyete ato futa banda ko passe bata Congo tout baso benga maintenant massa mso na observateur Gigi Ngeleza, allez, il va bengue na Congo combien de fois? Nani, Babi Santa Irlande, à chaque jour, on est là. Hein? Aussi, on a 400 besval. Même, donc, tous autres traversent le même problème. Il y a un peu de stopper ma cambo.
ils ont senga toujours tout longola mutu wana kanam nga pesi atu pesi basali nga na komi combattre donc on est na benga babisa nzalilan donc na benga mutu nga donc akati donc acha yuma te il faut tout combattre na pouvoir on est en Congo il faut que kimisa non et on cette facile 2015 fucking nigga nga na sali 5 chansons 5 chansons na sali première chanson ya ngwana tozolemba deuxième chanson Dalila Mwasi malamu pasteur nyonso baevangeliste baprophète bakumisa Samson bafinga Dalila me nga nasali nzembo nakumisi Dalila mwasi kitoko Dalila mwasi malamu Dalila mwasi bonzenga donc nasali Dalila nzembo mwasi oyo ayaki na susi ya pepe na ye bon natuni eloko moko mobali asombeli yo voiture asombeli yo lupango oya mokolo moko tala boye azwi mama na yo na papa na yo alongoli ye bango bilamba azobeta bango fili na baseke iko bolingo ekontinue seke Dalila azali mwasi malamu nanga na Goma bato bazosufre na Bukavu bato bazokufa mama azoloba nini azala Dalila peuple nyonso oyo aza libanda Jojo Mulesa azoloba Jojo Mulesa azoloba il est encore un survivant nazala besoin na ye manzembo ya Dalila nazala besoin na ye manzembo ya Manda nazala besoin na ye mbela baartiste nyonso musicien nazala na ye mbela bango bakorebake ke oui toza na tort yango naza na besoin ya soutien ya tous les Congolais sikozali po aza libanda ya mboka aza kaza peuple congolais nga nazoloba naza na besoin ya soutien ya Congolais nyonso aza na souci ya mboka nalingi na crie mpo na mboka na nga Bible elobi na Esaïe 60 verset 1er pour l'amour de mon pays pour l'amour de mon peuple naokanga monoko na nga jusqu'à ce que le soleil apparaîtra il faut kokangola na mboka na biso emonisama toteka na inane mpona changement troisième impératif eza te wana trouble mpe esalama aza besoin bosoutenir ngai makasi groupe yango oyo baartiste bango oyo baza na kati ya jubet batale kokufa te mama pesa na moke ok onka 9e Mulesa alobi donc comme on a Brigitte Mujinga full option non des ana dans de la vie Mulesa yango permettre que bon na biso na yebisa bino kaka bana Congo biso pe toza atotiki bino te to na mboka libanda donc to telema surtout basi nga nazo bala basi ba mama ba jeune fille na université bo telema Congo ezo tekama na ebite so esimbisa mina nyongo pare mais bote ma bafungola misu mais ebite nzembo muto eme makala na l'église eba mama telema Yesu elelele ebadi mama akoya lelo na etu mama ya tabundele ma telema telema mpona mboka Dalila ifo telema na minute oyo mwana mwasi baza na esprit ya Dalila fungola misu Samson obomela bandeko na yo bapeple na yo fungola misu Dalila fungola misu Dalila mwasi malamu ateka Samson po alibere peuple na ye amona mboka na ye bazobomela ye mama ye yo pe telema talaka bana Kongo bakufa mboka eza ya yo telema bundela mboka na yo ozoloba nini mama? Thank you very much. Olga, please speak English au Mama mingi oloba te bino bomoni groupe yango ose salami susu na biso za pona Congo ba mama botika biso te biso pe totiki bino te tozaka pona bino toaka pona bino susu na biso zake to bunda bitumba elongo totika te bino pe bato boza na sima na biso po soutenir biso papa to biso moko tokoka te po soutenir biso makasi tozaka na bino na pesi bino bambote mingi bandeko na nga nyonso boza monde entier na pesi bino bambote mingi kombo na nga Biclette Kola la brillante nde nazawa toza bomoni déjà groupe yango etelemi toza na kati ya Afrique du Sud kati na Marisburg na Marisburg awa groupe ese etelemi ya Jo Mulek yango siko na expliquer bino kala te groupe yango ese etelemi na loba na moment oyo bandeko totelema po tobunda mpona mboka na biso oyebi mboka na biso eza mboka mo munene bato bamboka libanda bato beyeba mvi ya mboka na biso
biso Mosco toza libanda totelema mpona mboka na biso bomona pièce sika ya Jo Mulex na groupe ne mobimba bomona ngo na pesi bino ka baba ebele bo soutenir biso nzamba opambola bino na kombo na ye na yebisi ba prêtre nyonso na Jobu Salo Bobo Mike Bombito président Febol bato nyonso na kuna Odombo président bo soutenir vision Manu Luvaka Boketu première ya Yambo oyebi masolo na kata Kuiseba donc bo soutenir Maman Louise yoko yebi Andy Stone bo soutenir na kata Allemagne ike bahari naza besoin nzemba dalila temba ona kimongo na besoin yonga Allemagne penda oya Mama Françoise Vangu kozanga te na Angola kuna kilo ya Angola ya Luanda na Nush Mama Vero Ngolo bo soutenir biso vraiment bokomona na osala ba clip moko na ok délivrer mboka bokomona na nasala biloko moko ya makasi en tout cas bo soutenir vision oyo bomoni mino bana bazali biso bakeba bulo aza makama musala ngape fona 6 na soir na kena kayo na boleka na soutenir biso numéro na ngai eza 0027 84 98 43 540 0027 84 98 43 540 sa rival Gabingoy champion nganga masolo yango mo soutenir yango donc na leli bino na trop bato so sabe sika usali donc souci na biso eloka ba nemi utala mboka ya bien na sangi fa simba masolo yo yebi Jean-René Golo président donc c'est quand na point le boga bino boyebi masolo tambola to tambola pour na mboka to la mboka n'est pas bien Jeannette Bomboko yo yebi ka kunati la musaba mama bandeko nanga ba congolais o nyonso aza na souci ya mboka o nyonso aza na posa que non régime wana ya Kanambe elongwa pour lobi mboka na biso ezala bien to longa bena kovanda na mboka bapaya. Alors Jo Mulex a travaillé trop na théâtre a gagné le mokote aboya pe aussi malekis local le ba biso ba aussi mbakis donc Jo Mulex a ba aussi mbakis aya na mboko yo potena ko pona ko luka pi pona toujours na souci mboka na ye po mboka ezala lobby kokamba na maboko ya malamu ya muto malamu. Donc Jo Mulex a telemi a tourné film moko Sauvons le Congo oyo zo salema bientôt na South Africa awa. Et puis à Salina Nzembo Sauvons le Congo oyo ko salema na South Africa. Yango nazo senga na bino bandeko na ngai o bozali na bisi na mboka nyonso to ba Congo bisika to bali to meka ko soutenir na ndeko Jo Mulex. To meka na soutenir ndeko na biso Jo Mulex. Puisque aza le seul comédien oyo atelemi pona ko bundela boka. Ba Jani ba apo ba tebele ba kenda ba poto ba la brine ba domaze botana poto ba meta ba 2 minutes ba ans bo sala relo moté bo kenda no poto na no luka mais bo na souci mboka na binote mais Jo Mulex grand frère na bino ndeko na bino collègue na bino musala ya telemi lelo andimi ko soutenir ko telemela pona mboka na ye. okasaka lokola ndoto lokola ventile bozomona sikoyo toza beza soutien na bino birio l'appel na kati ya Hollande banga na moyo toza beza soutien na bino Passer une autre, hein? Last one. Yeah. eloko eza prophétie mosala nzambe moko alobaki jojo foyemba anga azala mongongo to nayemba ndenge okoyemba omoni yango réalité yango oyo nzembo oyo bato nyonso bakobina yango efoli nango to na baeglise bando obina nango yango parce que tango bomba yasalaka allo téléphone allo bato bakenda nango mangenge te mpona bato ebondela mpo nango me bato babinaki yango partout nzembo oyo
tobi na ona l'église tobi na ngo partout ça nzemba mboka ya nzemba mboka eza nzembo eza oyo tolobi na publicité eza générique ya ba congolais donc il va congolais nyonso babina bango parce que eza lokola générique na bango comprendre ata na mariage pe il faut botiaka moso bamarie babimi otie nzembo oyo enosala mpenza bien nzembo sango pakobima na ona na kati ya mese bakobima no partout bakobima na bango yango oyo ekomi réalité olingi tokabola mawa oyo na bandeko na biso eza nzembo moko toyembi ona esengo te eza banzembo moko oubliable tokokobosa nango te eza banzembo moko bon ça fait mal donc bosapote mpenza nalingi naloba mama française bango sapote bosoutenir ntango nabeza baproducteur oyo baproduire 5 chansons oyo naosala 5 chansons na esengo te naosala 5 chansons oyo na compassion donc nazokabola pasi wana lokola Némi afai na ndako ya mokonzi aoservir bavin azalaki na plat d'aposte bien mais son cœur son âme son esprit ezalaki na Jérusalem azalaki même pas politicien nanga politicien te mais na partager pasi nanga wana na bakongolais nyonso yango na nalingi banzembo oyo ekomela tous les congolais. Donc bino tout pe bozali bo meka pe ko soutenir ya on a osenga soutien na batu tout oyo bige non azana mo moyo ko soutenir John Molex o ko soutenir initiative oyo donc tel que maman na biso na kati Hollande media medina moi sikitoko to ebike yo ndika makongo tikala kasimate media medina moi sikitoko to ebike yo o tsa ba paquet 2500 euros ko sangate na bosanité grève faut-il allier bo papa yo ka musique yo ka musique en bogana eloko nini soutenir bena mboka ba faire osala na Angola soutenir mboka eko bonga lobby tant mboka eko bonga ba faire no be ko mata soutenir na mboka soutenir na bandeko ba so punda pona mboka soutenir John Molex to sengelo to senga soutien na yo o soutenir John Molex to ena na South Africa awa na kena section 1 dodo section 1 dodo mukonza section 1 chef dodo ba respect belé na ebike yo za na soucia mboka mais otika bandeko na oti soutenir John Molex na idée oyo soutenir ye ata moi ko mona na muke pona ko louer ba caméra professionnelle pona ba bactère ba jouer pona ba musicien ba koyemba moi eloko to na besoin moi eloko na bosanité Casse Potongo le grand manager na kata Johannesburg en Afrique du Sud Casse Potongo yo botika ba otika ba combattant donc to sengi be soutien pa na yo Casse Potongo basi ba pona kombo to singi moto to zangi ko ba to zangi
qui m'établit. Bana batikali bofele basi baveve mpona kongo tosimbi moto tozangi nini ya koloba tozangi nini ya kokanisa tozangi ngai nakolemba te nakotika te ata bafumi ngai batumi ngomeli nakotika te mpona kongo. That's right. Mike Bombito, tu sengi be soutien pa na yo. Kude Mampaka, tu sengi be soutien pa na yo. Soko bosa Rolanda biso, tu sengi soutien pa na bino. Na bosanité, Jean-René Golo, yo polingi ba théâtre trop, depuis que be soutenir ba comédien, polingi ba comédien. Soutenir Pedro Moulex, et ça pour na mboka. Et ça pour na mboka, soutenir Pedro Moulex, on a besoin de soutien na yo. Jean-René Golo. To bosanité Charles Titenda, ba bio bosa na mboka. Maman est belle. On a mboka belé. Pour na mboka, to sengi soutien na yo. Ba lipasa ba mbongo. To sabe na besoin ba soutien na bino. To bosanité Eric Djenga. Mukonza mona muke Eric Djenga. To abe na besoin soutien na yo. Et puis pour na osuki ça. Nazo beta CT en tout cas to soutenir Joe Moulex. Aza le seul comédien au télémain pour la bundela mboka. Aza le seul comédien au abimi le lopona a sala nzembo pona Congo. A osala ngo pona ye mogote, a osala ngo pona Congo. Donc bambote nanga to Babi Sanza Irlande. Yo yebi Asha Yuma talaka bino shingeleza. Kitoko to. Découvrement en tout cas toujours ba on prend na carte à fond du cœur bo moni final ikambe toujours tout ça la awa to nyonso o bo moni tout ça la boye izanga li sungi mwana ya 21 ans te muta soutenir ikamboyo como bino bato za misika ko le mate ba ko fuma
aboyi batangela image donc basali biso ta siko oyo abiya jojo ye mbanzembo wana nana kosupport wata na chanson moko kasi aboyi bapesa batalanga ye wana na nsima kamera mwana 21 ans aboyi bamona ye nzambe apambola yo Lucas Bukasa nzambe apambola yo na on abengi baprésage ya renegolo tala kutu mwana 21 ans ndimi kaka chanson tobeta te chanson moko esakito dalida ezali profond ayembaki esie nango nini manda ezali ngonga ya mupe ezali posoutenir mpenza baza na foto Tokolembate anga yo Kongo pasye Tokolembate anga yo Kongo kiaje Tokolembate anga yo Kongo pasye Tokolembate anga yo Kongo kiaje Tokolembate If your people are oppressed and you're not making a contribution to end the suffering of your people by your very act of inaction, you are against your people, you are against your nation, you are against your people. Listen, if your people are oppressed and you're not making any contribution to end the suffering of your people, by your very act of inaction, you are against your people, you are against the nation, you are against your motherland. There is no such as a middle ground. There is no such as I don't do politicians. There is no such. You have to stand up and do something about it. Mama,
souci eza makasi vraiment na kati ya bamboka oyo boye. Bon totali mutu na mutu bato na bato bazala na basérie na bango oyo eza temps ya Joe Mullet moni Joe Mullet atiki bakongo wana na bameshe ebele atiki bakongo na bameshe ebele makasi aye mpena awa abiki no te aza na besoin asala filme mpona mboka Congo mais c'est bien makasi mutu abongo nde mutu asoutenir te Joe Mullet ida azwi wana mpo ani tobwaka bambongo na bamabale mpo ani tobwaka bambongo na bamamisiki mais pourquoi pas mpona mboka donc mboka d'abord babi Congo d'abord yango mona bato loka basala rival basali Congo d'abord mpo anini Congo liboso. Bon tozuka yake non lelo masolo yango ezobanda esenga sikoyo basoutien bino sikoyo bato mbongo ya biso surtout ya Diobo boza wapi mpona soutien boza wapi mpona soutien mais vedi pena kaka ne ezalaka no soutien mais tosengi totali wapi esika Jean Pemba azali mais Jean Pemba yo ozala na baflat so ofute biso ata billet ya avion moki esape bien vie na biso mato vie mato na Kensington tozomonaka bajipe échange vie mais esala biso peke mo baplay te ve tosepela ka ndenge ezalaka se yabanga kati na Besvale mpo ani yo te là on a la possibilité à somba le pango na kati ya Centrafrique mais pourquoi pas l'aime sur otaki no te bactère nyonso wana ba indien o ba filmer donc on a qui na s'occuper na charge na bango o etali transport colis na bango pourquoi pas tous a peine besoin de belé donc bino partout dans le monde on a biso o totangi kombote ezamte na mabete ezake to na posa ya soutien ya ba congolais na Poto France Paris donc to na sepela to c'est la soutien na bino to biki noté masolo ezabana normal mais netka dédicace ndenge zalara totali wapi mama Hélène sika zali ba beautiful bana mo elengi makasi ba mbote belé totali Cécile Bekantu na mwana liboso Samuel Borsil en tout cas ba mbote belé tous apena together makasi Joëla na biki Olanda OCP la kala mingite to kende biso nyoso to kende to ke soutenir Joe Mullet totali wapi vraiment kota mo konza mama iska wapi mama o loro to benga pena que non mama Nadine Tulanda ba yende mo konza ba salon yenda simi masolo ya ba salon sikoyo ezaki ta ya ba kingandi da boleki mais siko ezande mama Nadine Tulanda mais place oza to yebike ba soutien au to lukawana solution mo de monani